Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, bana Kinshasa, bana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokili mobimba, mbote na bino. Papa mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, mpo na kobongisa na bolamu nyonso milulu ya le 8 juillet 2023 oyo ya année ya compteur à zéro, asengi na bato na ye, bana na ye ya mitema malamu, tosunga ye na biloko biye: ba matelas, ba couverture, ba drap de lit, ba télévision plasma ya 50 pouces, 32 pouces, ba bouteille ya gaz, ba thermos, ba lave-main, ba biloko ya ndenge na ndenge, ya ba douche, ya ba chambre, ya ba cuisine. Donc ezali na kati ya ba groupe na biso ya Kinshasa, totie yango kuna. Biloko oyo papa asengi ezali ebele. Totuni ngai na koyebisa yo na bongo, répartition esalemi boye: mpo na mbongo, ba pasteurs communaux ya aumônerie mpe ba chef de mouvement, association, service, papa alobi bokende kotika ekateli na bino na papa révérend Géri Luvunzadio, DG ya protocole. Bokende kotika mbongo, versement, epai ya DG ya protocole, révérend Géri Luvunzadio. Bandimi ya mitema malamu, biloko oyo totangi nkombo, yaka na yango na secrétariat ya ville, esika oyo tozwaka babimbangi. Otika yango na maboko ya papa Fifa to na papa Richard. Soki mpe oyebisi biso bien na maboko na biso mpe, mabe eza te. Banda lobi mercredi, lundi, banda lobi lundi, mardi, suka mercredi, mpo mercredi nde ezokende na Nkamba, mpo ete papa koyamba bakonzi ya leta ya minene, bakonzi ya mangomba, bato ya ndenge na ndenge na biso bana na ye. Ekoyinda mabele 8 juillet oyo, et surtout que en dehors ya fête, lokutakano monene ekozala. Bana papa, papa atieli biso motema, alingaka biso mingi, biso mpe tolingaka ye. Sala nyonso na compte na yo, ya famille na yo, ya mwa cellule na bino, boluka eloko nini bokosombela papa, eya na centre. Koma soki mpe nkombo na yo, ya famille na yo, mabe eza te. Mapamboli baluka yango na makasi. Nzambe asenga eloko, nga napesa te, yo opesa te, mais wana baloka. Nga déjà nazoluka eloko nini ya bien na kosomba mpo na papa na ngai. Yo mpe luka eloko osomba, en dehors ya ba effort tokosala na ba commune, mpo ba commune mpe bapesa mbongo, biloko ekende kosombama. Nzambe soki asepeli, biso tozwi mapamboli. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, amen.